Votre fidélité nous rassure que vous êtes très nombreux devant vos postes téléviseurs. Pona kolanda ngai mwana na bino Lalou Maleba, le professeur de la bière, autrement dit Monsieur Flamingo. Merci na ndenge boza branché scotché ya kolanda émission na bino kitoko invité face à Lalou. Oyo ekumbamaka bongo na Lalou Maleba mwana bino. Merci beaucoup. Et babi to parler car sur l'actualité, l'actualité ya théâtre, mabe koti, mabe ezali et tokokanga maboko te mpo eza mosala na biso. Merci na mon boss RK Muchanga Champions League na Naomi Barcelone, ma maman chérie et ma maman a façonna façonna donc et aujourd'hui c'est Lalou et merci beaucoup. Et nazanga mote na plateau. Merci beaucoup na Tendresse Dibinga na prise de vue hein, babi asalaka nyonso tout Tendresse Dibinga. Voilà, et nabosana te fa l'artiste le noir na accompagnement. Merci beaucoup fongolanga déjà. Napesa déjà Aminata son père bonjour. Ah ouais, bonjour na bato nyonso balingaka Aminata son père, autrement dit balobi mopende électrique. Bana nga. Mopende électrique. Autrement dit so balobi 1 million de faces. 1 million de 1 faces. million de faces. Donc bambote na bato to balingaka nga. Na respect bafani na nga. Ma maman balingaka, ma maman bemba, ma maman bébé ndeke, ba mimi na ngoi. Je vous aime beaucoup. Donc naza na tie na teka ma maman yango ebandi. Bandi. En tout cas, tu as miss non. Tobeta masolo tu as miss. Et naza dana Aminata son père tobeta na ye ba masolo mwa mingi surtout etali ba actualité ya théâtre. Et Aminata to bandaka mbamona makambo yango po to asuna eloko ya kobomba te. Tozomona na mikolo ekoleka awa ba nomination ya banzonzinga warawa. Ondira Aminata ozalaki sélectionné te hein? Nazali sélectionné te. Papa na nga modero azali sélectionné te. Papa na nga bapapa ebele nga nayebi bajouaki danger bazala sélectionné te. Donc elobi elingi koloba te ke bango balekaki baleki biso to biso moto tozwaki te toleki bango. Donc mitema na bango esepele bapesa bango. Mais bareconnaître bino te na mosala makasi oyo bosalaki na Baza obligé, 2020. faut bareconnaître biso kaka. Baza obligé te. Ndeti nga alobaki na obanda aorebandela yango. Na nzonzinga ngo batiaka elenge te. So bareconnaître ke 2021 Naza na nga na posa nango te. Moi deux personnes batalaka nga kaka wana ekoki nga. Nga aza nga na posa nango te. Namona nga nakamula veste nde bandeko nga mosusu bakamulaki yango ake kuna boye bapesi motuzu. Nga nasala otiaka na ndonga te mpo nayebi nanga mpo joue te otiaka nga te. Voilà, wana eza vie ya Aminata yebi otiaka na bino ye te. En tant que artiste comédien so bana posa ba balanda bakolandaka mpe mosala na yo moto ezoganga. Mais so bakomeli nga nde bakomela bato na répondre bango te. Naza vraiment désolé, alimbisanga, naza na désolé. Pourquoi natikaka ya révélation de l'année neswaki nga? Ah bon? Nyonso ezalaki ene ezali normal kaka révélation de l'année. Titre ya révélation de l'année. Oui, yango kaka. Amérité te, Linda mérité te. Nzambe ayokanga likolo neti Linda namonaki kaka pa mama nanga nsima namona ete akota kota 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 nde biso tosa oke bomoni Aminata oke bomoni Ronel oke nde baronel lo bapesi. Bazalaki Ronel, Ronel, Liss, Mabidi. Mabidi, et puis Natacha, Naomi Ngolela. Naomi Ngolela. Voilà. Natasha bajoue so obeti bino bafilme, obeti Natasha mpo ngona bafilme tout Natasha joue, mais so obeti la fille comme so omoni kaka epa mama nsima ocomprendre. Nayebi te qualité nini bapeselaki ye, mais mpo na nga Révélation de l'année. Révélation de l'année Natasha te bien Ngolela mpo na nga. Dans la fille, je la connais même pas trop bien. Eza teke naoloba mabe to naoblige mpo nayebi ete donc namonaki kaka epai ya mama ya momi. Mama na Sila Bisala. Donc bango bayebi pourquoi bapesaki bo nanga nga eloko esilengaka yango wana. Onel akamula pesa lokola kopesa dot, akamula lokola nzala na métro bafilme yango mpe batiela yango mwa snapchat epesa yango sufule akebo. Donc mais bazalaki kaka bango moko te bavictime babisu na Eloko nasepela popesa kende te molai wana nga oyoka yosoyoka soni. Ebele nde badaniel ebika baleketu bazalaki na talk show, mais bacompagne ba bapesi Dinana la douce, bavincent bazwaki te. Peut-être ayaki makambo ya vote bafanatique. Voilà, peut-être pelo mosusu yango wana, peut-être mpe ntango mosusu ezalaki makambo. Aleki bango na bafanatique, peut-être bakarine ya mado bana bafanatique mingi te peut-être. Mais bango bazalaki bazalaki ram moko na badinana la douce na bavincent chibis na badaniel. Baza na bango na bafane na bafane mpe bazwi ntango vote bango. Mosusu ezalaka bongo neti tomona eloko moko bakongo mo ezolekaka na Kinshasa, bato mosusu bakobenga omona Amerika ntango milika na de elingi oloba te kamata kaka na deux fans wana. Peut-être ntango aluka abanda vote, appel eza déjà nkuma porte eza te baye nde bovote. Bon, kovote peut-être ya bafani na biso, ya bato balingaka biso, yango peut-être ezwaki mwa, epesi bato mwa kokoso ya kobima. Mais à la prochaine, bato wana bavotaka bango, en tout cas bovote bango, babimisaka bango, esala bango bien. Esala bango bien. E Aminata, kobanda boye te, kobanda vraiment boye te. Bocomprendre na Aminata son père, ye tokendaka na suka boye. Aminata, kosola nano lelo actualité ezolobama trop na internet ya ndeko na bino Coquette Sasa. Bon, nga na mitu na longo na nga nano naye na korejoindre na chroniqueur ndeko na bino Coquette Sasa, affaire moyibi. Bato bele komi lelo sujet na YouTube ke Coquette ayibi bilamba bamama baveuve. Coquette, sango epanzani e toyoki lisusu des choses qui est grave na ngambo na bino bacomédien, baartiste comédien. Bango moko bazotinda baaudio na basi ya Poto ke Coquette aza moyibi, ya soki ayibaka bato. Ayibaka déjà manaka. Sikoyo nayebi te, yo atake ndeko ya Coquette, okoloba nini par rapport à affaire ezoleka na? Ngai nakobenga Coquette zoba zoba, nzembo. Coquette, oza zoba zoba oyo ngai natikala omona te. Ngai ba Coquette baa bazoba, fo bamona boye po balapa eloko mpe nazalaki yango na fingaka mpe Barcelone bongo pembeni. Bacoquette baa bazoba, fo bamonaka boye na vie po baconséquence eteyaka bango koleka conseil. Omona ville alu baforçaka te. Motu so alingi yo te, alingi yo te, asala basamba motele miso alingi mpona théâtre. Baza mitema mabe, kobukana te. Bato ya théâtre bakoma kokende na sujet nde na minute oyo nayebi biso ezalaki hier. Bato ya théâtre bavandi, ezalaki Lemba. Bato ya théâtre bavandi na Lemba, nayebi te toza bato ya Lemba. Moto wana tellement aza, comment dirais-je, aza responsable, aza papa mokolo, abulaki na ntango akomoni na TV. Et avec beaucoup de respect, nakotanga nkombo na ye te. Momo ayebisaki nga, alobi monde na bino elinganaka te. Bavandeli nkombo na yo, basilisi yo, baye na sujet ya Coquette, basilisi Coquette, bafingi, batongi babalance. Topesi babalance ka 5 ans, baleka te. Topesi bango ka 5 ans. Yo kokatela motu 5 ans na mokili oyo Kinshasa oyo ya nani? Ya biso nyonso topotanaka. C'est pas bien, c'est pas bien. Eza kitoko ata moke te. Bato ya théâtre balobi kaka bato ya Lemba te, balobi baartiste bazalaki, bafandaki na Lemba. Na Lemba wana tokoconfirme kaka mama teke eza baartiste ya Lemba babengaka biso mpo loweka soko kotuni na Lemba ezalaka nango. Bosoka bato balobi ezaka bato ya Lemba, ntango soki baartiste moko te kasi basi Lemba te. Neti nga, bato batangaka bakombo na nga na tournage, bibembela bino, bibembela bino. Batangaka kombo na nga na tournage te. Nga alia pa mutu te, na respectaka mutu. Mais so moto yango ataka misapi place batiaka te, na oso yango eleka te, esimba te. En tout cas, bato okende otanga batourna kombo na nga na toujours ya nga na tournage. Aminata fataka fataka peka fio, aminata bibembe na bino. Oyo naza tongola atanga kombo na nga, na longoli mutu te, bembe na ye. Etali ngai te, nalobi ebembe na ye oyo afinga atanga kombo na ngai, ebembe na ye. Ça n'est trop. Neti nga, j'en ai ras le bol oyokaka n'importe quoi na to ya bato. Ngai atanga kombo mutu te. Nga soki nakiki nanga na 6 h 3 na 4 kobenga moto atosololi amwana nga te, ngabela mwana ye te, naloba nango na ndenge bien, ocomprendre? Mais na ndimi te, na ndimi te. Moto lokola babelfi to bamavi ya kovanda bango ntango aposani otanga kombo na ngai, ata mosusu loba bato batobeta lisola, ata mosusu aluki nga. Naza na moto abenga nga deya na telefone, abenga mo misuzi na vie, atuli bango nani Aminata. Non, c'est une fille bien kona na makelele wana te. Naka singa na parfaite, non, nana badéfaut, nana badéfaut. Mais so bango badéfaut wana ezoponi batali déjà. Naza na ndeko na bango, naza nanu mwana na bango, bakoloba mabe moko te oyo eza nango important te. Mais lelo biso na théâtre koma fan, soki abengi kaka moto ya théâtre ndeni na Minata, on dirait afongoli elo boulevard. Toleka na makambo Aminata asalaka te, na oyo asalaka na ye lokuta. Ozisa nini, obambi, osali ngo discrimination, osali donc lisolo na ndenge na. C'est pas bien, c'est pas bien. Bato mosusu bakongaka biso, eza biso moto opesa lesale, bokondane bato afoto te. Tika bafinga bino, momo opesa balese ale wana. Ndako ata aza liboma, ndako na libala, soki biso libanda te, makomeleka na ndako no moto apota oyebango ndenge ndako na ovivaka na po moto ababala ye bato mobali na tika mbongo ya kolia te. Soko moto kolobeta français, atolambi te, tolie te mpo nini? Papa tika ye mbongo te. Eza lokola bavi na biso. Bato ya Poto baza wana mpo bayokaka. Et puis ngai namonaka balingaka bino nde yango balandela makambo na bino. Bo moto alingaka ne bino te, anga na temps wana te, osa avandi nde kaka te kokomante, kokoma makambo na bino te. Neti lelo nde tokende dossier ya Coquette. Coquette, surtout Coquette. Toyoki litoi moko ya mama, mama Melanie. Na toyoki Coquette te. Mpo na nga, Po tokota trop na lisolo wana, faut Coquette aleka te. Coquette faut aleka. Soki likambo eza ya solo, ayo démentir yango. Oyo na moto oranga, ata na obela esanga beki na kodémentir, ata na vese kaka na démentir. Mais ce que les Na likambo choses, nayebi te. Les choses qui est grave, bino moko bandeko ya Coquette ya masolo nde boyo kopanza Coquette sango. Kasi bango nete bokotonga ye. Bango bokofinga. Neti ngai, lalu, soki bayebi so, ata na vei na biso, na vei na so, soki otuna, olobi naoluka minete, batunoka o motu esaka bien te, baloba te ko atungolaka, afingaka bato. Nazalaka respect, mais soki ngo olakisanga ke après Yesu eza yo, nalakisaki après Yesu eza yo te. Donc toza bachaine ebele, toleka mabenga te wana. Bato ebele oyo bazalaka po akende place moko boye, balobenga moninga te, atangi koma moninga na ndenge mabe, abebisi moto wana motema. Ntango soki wana lokomaka film po atia Minata, to atia Lalu, to atia Tendresse. Tendresse azwaki problème awa, atelemelaki nani ya José. Biso nyonso tosalelaka réunion. Sikoyo ntango moninga azwi problème ke o soi-disant nani, Coquette ayibi, bani te, biso nyonso tovandi. La seule personne oyo abengaki nani, Coquette en coulisse, ezalaki ka Bene. Mais mpe moto abengaki, atuni: est ce que bobo ote biloko wana nde nayoki ke ezali? Ocomprend ke ezali. Soki eza makoko, s'il te plaît, il y a des personnes qui te respectent. Ana bato barespectako mingi mpe balingako makasi. Nga na obenga yango soni te, parce que j'ai pas encore confirmé mpo nayoki mama Mélanie. Mama wana mpe aza liboma te. Soki atindaki te, akokoleka na TV te. Brava ne azoloba makambo nini ne. Me nga nabengaki Coquette. Coquette alobi na nga ke mama nalobaki na ye: fongola koli mpona oyo omoni yo osepeli nango, zwa, lata prochainement. Point d'interrogation. Coquette azoloba vrai ou faux wana, eyebi Coquette. Mama Mélanie alobaki te, alobaki te vrai ou faux wana, eyebi kaka bango mibale. En vérité, na minute oyo, ezaka bango mibale nde bakoboma moto. Oui, bango mibale kaka nde bakoboma moto wana. Mais eloko esala mpasi eza nini? Biso bato ya théâtre nde topesa accès mpa bato babamofinga biso. Babuka te, alinga nde navandi boye naa na mutu naa bandisolo nabeta ye buya yebi yango ya Irène, que je salue beaucoup, ma grande sœur chérie. Namona, namona toye kotourne awa balors akoza témoin lisolo maviokele Marie-Jeanne. Toye tourne garçon film bata akoma Barcelone, biso so konti tango ma Barcelone aobeto, akobeta ndenge mpe. Mais lokola naye nanga namoki yalu nanga mpe akobeta na moto ya liboso, abangi na ye mpe abimi na ye, kei na ye kwani alinga akota nani Barcelone, zoba moko ayoka so toloba nini. Natelemele ngo ebuya komoseka kutu ombe tozalanga bite akota kuna Barcelone, place nga aza te, nsima te. Nalobi te kenga na parfaite, mais au moins place nga naza, bétise elekaka te, bétise elekaka te. Nasoki moke nako moko alobi ande nalobi bibemba, bato akende kofinga nga, bakotonga nga, bakoza président na ndimi te. Président olobaka ozwa tana bato tanga président, nafingi bango ngai, nafinga kuta eleki wana. Mais comme je suis pas habitué kofinga na insanité na TV, bale bapesa ngo monoko jibinga na ngai, natanga lelo lelo na kombo nango Nzambe po eleki oyo nayebi koavertir bango. Nayokaki deuxième tour nayo otanga na kombo. So ozalaka na mbongo ebele, okanisaka bato mimaka bato wapi na oke place yango. Nalakisa na kota baplace okutanga so nazo oleka te na ngai mnata naleka. Ocomprend? Donc togarda bango babande, eza bien. Togarda babande to bato basali d'accord de code de la route, basali prince sens unique eza. Donc ça veut dire que toleka na motu, toleka, tosala baaccident te na banzela. Donc tozala mo barespect moko boye, ezala réciproque, eza bien. Comment ça fait dire ndeko na ngai akweli likambo toboyi te? Quelque part Coquette asali mabe, peut-être apesaki biloko depuis décembre ti février, bato bazwi biloko te. Eloko nini ekomele Coquette? Bobengi moninga, botuta moninga. Bobengi moninga, boyeba. Depuis décembre soki biloko, eloko nini esali kopesa biloko ya bato te? Point d'interrogation. Moninga na répondre bino te, mais bino mo bozwi deya, bolambi yango ndenge kuta na moyindo monene depuis ngiringiri bokala aleki te ndeni oyebimaka ntango biloko. Babimisi bongo bacomédien. Donc bakomisongo elengi ko bakomisongo bacomédien, et puis bato asololaka na bango bien, bapirie mpe bayambaka mpe so bakuta na minoko, bafongoli lokola bajoueur ya Renaissance, bafandi na nini, bakosa bango classement na match, bafongoli kamai na ngai, bayebani kwa. Mais na nsima bango nde basali makambo wana. Alo bako bafilme, bato baso batya bango, bato akosala na bango bango wana, bato avanda bango kaka bango wana. Aminata son père. Ngai te, ngai so eleki, ofingi, ofingi ya Gadi, ofingi Teresa, na oleka na ofinga na ngao. Toke bien. Toza génération na biso, so na kanyelo nazwa ngo nde te. Tokende bien. Aminata, oyo eza Kingakati, biso na Kingakati antuka tolekisaka te. Tu eyaka totuna yango mpo moto alesaka biso azalaka te. Donc na profite napesa papa Jano Kashala. Papa Jano Kashala, on G7 TV officiel. On G7 TV officiel, merci beaucoup Papa Jano. To s'abonner car ma sepema nde ezalaka. Lelo babi totuna yo tuna oyo oyo ozalaka pire coquette. Bato mosusu babi coquette lelo aza victime na malade ya PC. Coquette aza victime paralysie déjà ngambo moko ezosala te tout bacomédienne balobi yango babi sikoyo totuna amina azalaka mpe proche ya coquette est ce que bamama mpe te babwakeli coquette bien bato bino na bino bacomédien bobwakeli coquette bien eza ya solo est ce que coquette aza vraiment na malade ya mpese bien akabwani totuna yo moto ozalaka na coquette master ya paralysie eliaki eliamelakaki na mpese ezali oyo ezomonana ah. ya paralysie eza erataki ye mais maladi wana ya coquette abandi yango après liwa ya papa ya barcelone hmm. après liwa ya papa ya barcelone nga alobaka a place a nakoya na tv te natya b place a i après liwa liwa ya papa ya barcelone nde coquette abandi maladi wana ya maladi ya mpese papa kili yango je suis bakuto boye euh, ya paralysie arataki yango mais en tout cas affecté ete tosani ye kaka bamakambo mama wana nde nayebi te baye bafaki bamama bato wana bino na bino je crois pas esobi ke mpese mpe balingaka yango na nzela ezolakaka yango nzela parce que to basalisa yango babwaka yango mpe na nzela eza lokola bato basalisaka bana mitu so bayibi mwana motu babwaka yango na nzela de peur que mwasi aza na zemi so aleki eza lokola babendaka yango bato bayeba maladi yango mingi baza bato bavandaka na bamboka nde bayebaozala nango mpe babwakeli ye mais nandimi te bamama nanu bakobwakeli je pas na mosala na biso bon nga mpena nandimaka teke na mosala nazo babwakela biso maladi ah, nandima yango te soki nandima yango te bwani lalu en dehors vie ya artistique oza nango oza na vie mosusu eza libanda totalaka mpe ntango osala libanda eh, tosalaka te kasi basala elongo toye mamona tv ke eza théâtre te te totalaka mpe ntango ozomona vie na banomema libanda nalinga mbala bato te nayiba eloko ya motu te nasala boye te eloko nini nasala oyo esali ke nakoma lokola biloko mosusu mpo ezala eza eloko ya kala me kosekaka yango esi eh, yango lokola nanu namonaki ata nazwa maladi wana te nakozamoleka na tv mpo na confirme ke bato babwakaki nano la vraiment nakoloba yango te mais au moins soki eza yango bato ya théâtre batika soki mpenza ezalaka bongo ke ezalaka ke babwakelaka bato ozwa nini ngai natika ozwa lokola coquin te coquin atika ozwa lokola ngai te ngai natika ozwa lokola marie jeanne te marie jeanne atika ozwa lokola ngai te sikoyo bafana marie jeanne bakoma ya ngai te bafana naye bakoma ya ngai te naloba eloko ngai eza na mutu abenga ngai na telefone ayebisi ah nasenga nimero ne mpo coquette coquette bopesa ngai mpo mona deja nazala fi mpe nazala rancunier te nga mpe nazali fi moko na barancune mais namemia mpe coquette na genre bongo mais na nyonga soki na nyonga te soki na nyonga te nakosi moto wana mpena alobi nanga nasenga nimero ne ba coquette est-ce que c'est sûr ozoyoka nano esilisele eza na bato ya poto mpe baya kokota biso ba contradiction baza oyo ko ye alobi boye nzoka nde eza mpe yango te bokotani bobulu eleke na kati na bino et par après naotuna coquette natuni coquette voilà natuna coquette coquette atala ah, boye coquette atina ayana asenga bakosenga nimero na wana koya kopesa omonake mwa mobali moko balingaka créele biso kaka mwa dossier moko boye mosu abenganga mpena allo eh, nasolola kuna eteni ayebisi nga eh, ye oza wana ozala mobulu nayebisi mobulu bino bino na ye bosombelanga bajour nga nasakana yango na mobulu eza na bato ya poto mosusu ya moko moko baluka mpe kokota moko badesordre eza na motu mosusu ya poto avandi bamama bato nde bazalaka aopengo apesa conseil neti na sirka elobi ya bamama babengaka esenga amnada soki oloba mais en tout cas kodeborde mpena te po biso tolingaka ngo mingi omona eza na bato balingaka nga mingi me baoconseille biso bato ya poto wana so baza atia kofinga biso biso moko nde tokofungola baporte tokanga baporte ko eh, eloko moko nakolekisa yango te totala lelo na internet kaka na youtube concert na nga moko boye concert na nga azofinga bino bato ya maboke fort asali kutu même différence abisila bellevue na peshanga bango babata maboke maboke afingi biso bato maboke afinga bino abike babata maboke. Mutu moko aza ata na voiture ata ya 4500 $ ati waka na ba 2000, ba 1000, bandako na bino yaka bien te. Carmel Odia, je crois, Carmel Odia, concert moko ya YouTube boye. Pourquoi accès wana ekomi bongo? Nazozonga kaka wana te. Biso moko bacomédien, topesa bango batie wana. Soki alobi ke afiki bato bacomédien, alongoli afiki bango na kati, afiki bango na maboki. Donc omona exili ajoue na bandako, azwaka na biso senge toa bato maboki biso. Comprendre? Donc soki Odia, ye Carmel Odia, soki Odia akofinga biso, biso moko nde topesa accès. Ta mosusu aza mpe na mwa deux personnes akisa mwa ntango na bango babeta masolo bakamara na bango. Soki Odia ntango mwa likama aza accès te, ndenge bafinga afinga. Donc ngai naozonga, omoni eloko balobaka, akolongola nini poti na miso ya mutu, banda kolongola yango na miso na yo moko. Naolongola yango poti mpo na biso moko bacomédien, avant tokepa bato ya bato ma bato balekaka na te, bafingi basapoto bakamisanga neti en aucun jour afinga na bato. Mpo nini bato ya poto bazwa quartier ofinga biso? Mpo biso totikela ba badisque na lokuta na solo esala bagarçon. Bagarçon basala bavideo, bovandi na tournage po masolo nyonso babetaka kulise wana, enregistre tout, atinda na poto. Ale moto azosalela, oui, baza ebele, baza garçon mpe kosololaka babendokana mpe na bango naye mpona 50 euro, mpona 20 euro, atuti na ye bandeko na ye. Voilà te, fala basala nde bopanzani. Bopanzani. Antuka kala osala coupe komona bopanzani, nasala coupe moko mona bopanzani panza, tokotisi bato nyonso po lokola topanzanaka na biso, topanzana. Bato batapota, bato bavandi balobi bino batapoto basala eloko, tobotika bango bafingaka bino parce que bino bopesa accès, parce que bino mobetaka masolo na bino epamba. Batapoto, batapoto mosusu bayaka na ndenge kisongiso moko tuno aminata ye nayokaka nani aza boye. Nga nasala moto abenganga Darling ya bala koma mobali nene na ye te, ezala mbala suka, parce que nga vie ya Darling na ye yango te. Nga Darling tosuka na scène. Donc ocomprendre na ludo, nga nakozwa jamais moto abengi nga pata ayebisanga betelanga vie ya Peshanga, betelanga vie ya nani oyo. Eza na bato so batunaka, toyokaka Peshanga aza orgueilleux par rapport ya Sila, toyokaka Sila aza orgueilleux par rapport ya Peshanga. Na ye mamwana te mpo na nga, nga nazwa bango balokola bandeko bayebi ndongo basalanga mabe moko te oyo nga koleka na te mpo naloba. Donc biso bata théâtre, omoni na moment oyo tolukaka tozala bomoko, opesanga raison, mais nandimi te tokóma ngo. Napesi ya Christian Shoga raison, alobaka bi eza pasi, c'est déjà trop tard, c'est déjà trop tard, parce que eza pasi omona mutu moko boye abeta lisolo ya bolamu ya mutu na ye aza pembeni. Eza pasi, baza ya moko moshi, baza ya moko mo ndenge nga abetaka ya monga oka soni teke. Nazala piaka mpe ya mado apesanga 10 $ na lia na ndako na ngai. Nazala piaka moko boye, leki nanga maladi, Belvi apesanga mbongo nakosombela leki nanga kisi. Nazala piaka moko, Barcelone atindelanga mbongo, bana nanga balia. Nalamuki mpe na ntongo ba 50 francs ezangi, otali ote Barcelone aza Barça, bana banza atinda bazwila mwana bombongo, natinda leki nanga ozaka, bapesanga 10 $, nalambi, bana nanga balie. Sikoyo na mabe oyo Barcelone osalanga yango, ebosana ata bolamu wana moko oyo Barcelone asalaki nga. Non, tokipa lokola bato, tokipa lokola bato, totama mokili ya Nzambe. C'est pas dit quand je passe à la télé nafiki bato te, nabanga bato te, nabanga mutu te, mais ça ke totala lobi bato bango monana mpo kufi no mpe boye bongisa nzela na lobi, oyebi te lobi eza ya nani, lobi eza ya Nzambe, lobi eza ya Nzambe. Mais tomoni bato ya kitoko te. Tomoni bacomédien boyaki bakolelisa ndeko na bino Naomi Barcelone. Tomoni bino bacomédien boyaki, mais mwa kaka bino na bino bacomédien, tozonga kaka na bino, kaka bino na bino bacomédien, masolo epanzani sono, bato mosusu bacontribue, bato mosusu babocontribue, tandis que Barcelone acontribuaka na matanga papa boyeka boleli, mais bocontribue te. Donc toujours bino na bino. Non, tolobaki bomeka no koloba na banani. Nga na mwana nayebi te, nga bakatele bakatele 5 $, na yebi 5 $ nanga napesi. Soki kaka ebimaki nde nazala ye te, po mwana ngai atumisaki ngai osi na ese bazwaki te, naza na problème, babutu nyonso na bando ozala nao tozalaki. Mais babikama te, ekomi te, bazomona te. Ekoma te. Baona bango bacomédien kaka mbongo monde. Kasi wana kotuna Marija na mima basali mbongo so mingi aza te, moto anda ozwa Marija, nga apesa epa Marija. So mpo kotuna Marija nani apesaki te, otuni mpe mimila nani apesaki te, bongo akoloba te eloko nga nayebaki te, bapesaki te, bapesaki te. Mais au moins Marija nasenga quelque personne, napesi r zonga nayaki na butu, nakuti minute na 6 $ nanga, napesi pa epa ya Marija. Quand même Marija nayebi kakomisaka mpo Marija kolia 5 $ ekomaki. Nabi na kaka bango na babaluki oyo toye kutu kaka tika toya parce que Barcelone ayaka matanga bato te. Kaka bango mpe batongaki ye. Donc toujours ezobeta basi ekobeta. Nga mpe nayebisi nga mpe nabi ah Barcelone soki ayaka matanga bato tosala mabe mbala nsima yaka matanga baningi mpo ningi mpe batakaki. Eh kasi sokona na Barcelone na komkana komi. Toujours douce. Eh bato okenda zo déjà na suka minata to kuto na siège na yo ya répétition tokozwa yo vraiment minutes ebele te. Mais moi question moko euti libanda mpo eza kingakati. Question moko euti libanda epai ya ndeko mwa alingako mpe mwa mingi Kecha Batesa, Kecha Batesa One Love, Kecha Batesa alingaka mpe Aminata trop et puis Josi Aker balingako mpe mingi basepelaka ndenge ojouaka osalaka mosala na yo babi toyebisa Aminata tolingaki mingi ondire tosala mwa remarque moko boye bamonako te na chaîne ya Bellevue na bafilme elekaka pa Bellevue na bafilme elekaka epa Sila Bisalu na bafilme elekaka epa Dinana la douce ondire bamonako te balingaka bayeba eske ozalaka bien na bango te bien style na bango na yo ebalanaka te bien ndenge bango na kaka na bachaîne ya babarcelone na bachaîne ya bayamado mwa bamaswaku ondire kuna bamonako te ezalaka ndire nini wana question bakeuti libanda bakecha batesa one love azotuna mpona wana nako répondre yango epa barcelone na jouaka olingo banga baza nayebi mosala te pa karine ya mado na jouaka nayebi mosala pa maswaku maema pa mavia otukoki mavia kotanga na kasi napesi na po principal naye kojoue te bango mo babengaka te e nakobanda obenga bango te mpona luka role non amasila atanga na nini me kozala bien te na bango nazotoka wana baza bandeko na nga antuka mpona beba nga mpona beba nango ezalaka mpasi na supportaka trop donc en tout cas naza banga te babilobaloba no elanda yo te na baplace mosusu nini babilobaloba noki impolitesse ozalaka nango ozaekangelako banzela te naza impoli te naza impoli te koloba vérité comme impoli naza impoli te naleki na bato mosusu babiloba vérité lobe elezaka soki aleze bango moi je m'en fous moi moi je m'en fous oyo koaleze celui qui se fait piquer coller na faire seke mamba tanga bakoma na biso oyo koaleze neti moto lokola yo ofandi yo moto otanga komona nga te koaleze yo nani nakozala na balon neti na maa belvi non non nabenga te na telefone nakomela te masi na memo pesanga memo naza na bato nyonso nasolola moto akobake na théâtre naza na problème na ye te au moins bato nakomi na problème bato batuma yanga na nsima bango nde nga naza na problème bango nde otanga nsima nayebi de oyo na avertir bango avertissement oyo kokonza ntango akomona na ntango akomona na tv sisi ntango akomona si na tv après na silisi nasala ngo émission ngo titre nango ezala la charité bien ordonnée commence par soi-même natangi na mabe na nga moko avant yo publier nga nabandi siko otanga ye émission wana ezala bongo ezala nona tosolola moke vers miss en tout cas bafélicitation na film ozoleka en tout cas obeti yango bien obeti yango vraiment bien sans exception sans en tout cas osala yango bien yango mpe même question euti mpe libanda mpo ozakinga kati masta moi jifeshi mpe oyo yabi totuna yo abi omonanga aminata mpe azalaka nalingaka mi mobali makasi wake nango vraiment na bandenge naza artiste so lobi nanga na jeunesse d'ailleurs nazala na vol wa mobali nana batika mibali wana donc elingi koloba te lokola na joue yango nana bien seke na alela te so na lesbien me nalinga bafe ebele po balingaka ebele ebele bakopo mosusu baboma komeleka wi azwi kaka sikanango pa la mama ya mondo fo mondo atindi na tribunal na Canada boso bayo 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 tande oyeba eh nga tika ozala lesbienne te nakozalaka mpe yango te nazalaka mwasi naza na mobali na ngai point barre na bana na nga point barre. Et voilà Aminata son père on dirait toke na biso na fin et moi question kaka ya curiosité tolanda yo na siège no ya répétition tomoni yo répétition okumbama kitoko mais les choses qui est grave nga mpena te eza ngaka tekendaka bongo tobombaka te so na nga bomba ngo eke mwa fort nani nani okumba ekipe bavideo bayango nasenga bango kupe eza ya ngai me nasenga bango ah ngai nakopesa répétition te boya kosunga nga bopesela nga répétition kwani te kwani te kwani te mosinza nde so mosinza me nako répété place video na nga nakotia video na libaya nga na pwanga ah. Nga lokola fumi otiela nzoko libaya. Bamixaka moto biloko te, bamixaka moto kute. Lelo ya sikoyo, soki pano ampleur ye amoni teke bako chef mpe facile à corrompre, akokende mpe. Natuni te, bavidelo baza bachef, olelo ba bachef kuna. Oui, nayebi biso ba bachef kuna. Donc mpo na nga mpe napesi bango bachef, parce que naza na nga na moto otya chef te na minute. Bana nyonso baya na baa bato sika. Aminata lelo fa tourner, vidéo fa tourner, ba privilégié wa. Oh, ba ba vidéo ba privilégié nga pwana so babisaka te. Toza na tournage ya président na biso. Nga na pusi mbala mo na pusi tournage na nga, oui, oh. Voilà, polémique. Baitotuna yango mpo makambo mene aloba mwa trop, toyoki yango vraiment mwa trop. Baloba na bango, je m'en fous. Ntina. Baoyeba balobaka kaka. Ayaki lokwa soso. Ngai lobaka makambo na nga kaka, me nakuta o te. Jour yango nde kolapa nga, surtout yo. Ah, surtout yo, Aminata sa lobi. Et merci beaucoup, Aminata. Rapidement, baprogramme ya mouvement et film nous ozolekisa po déjà tokabwana na biso deya na ye. Oui chef, film eleka na Kinshasa awa. Titre yango eza Mavi. Tosala siko deuxième film na biso. Titre nango eza Le Mayoka Pa de Mama Prophète. Mayoka Pa. Donc tokoyoka te biso Mayoka Pa na matoi bouché, toyokaka te. Le Mayoka Pa de Mama Prophète wana nde tobandango vendredi. Bandeko nanga ebele baya osunganga, bamaswaku ebele, donc presque, donc ozanga pe te. Donc mayaka leke yo bana vendredi, samedi. Nga na obanda vendredi, mais non, econtinue obiti, tokoya kaka, eza ndako na biso, tokoya. Na biloko ya tv, totourna so na deux épisodes bopemi. Voilà, nasali nanga boye po aya moko tournaka. Du coup biso bango tozwanga so bambongo te neti bango esalaka biso boye. Toleki na biso na awa succès ya poto, mais mwa kini mpe esalaka biso mwa bi. Eza bato mosusu atalaka nde mpena YouTube trop te, mais so obwaki ana kini mpe esali ye mwa bi. Voilà. Et rapidement, badédicace na yo na bato balandi yo. Napesi bambote na nga na mama bebe ndeke. Napesi mbote na nga na mama bebe ndeke na mimi na ngolo, baye bacamarade ya ye moko. Alobaka bino ata biso tobandaki bula nzela moko, toke po toke nzela moko. Napesi bambote ebele sika oza. Napesi nazanga bato ebele, bapesa mbote te. Baje na teka bambote ebele na su mokoko. Napesi su mbote na nga na Amelita Ibula, balobi Elen Makusa nde makambo esika olia ntaba na poto kuna. Donc na kati ya nzambe na bosani. Ai, voilà, Hélène Makusa, bambote ebele. Rodrigue Pindi, motema ya Christian Gri d'amour. Napesi su mbote na nga na Papi Eboma, Papi Eboma, babi le père Ebos. Donc motema ya mami kama makashingi, papa na Divine Eboma, bambote ebele. Napesi bambote na nga na Karine Kibwisa, Karine Kibwisa, mobali na papa de papa Davin le Priya, bambote ebele sokoza. E napesi mbote na bato tu balingaka biso. En tout cas moko na bwako te po akabaka su te. Naboka esu, nayebi ke so na bandi bangala bana na ye, naboka akabaka su te, naboki te. Rapidement, message ya suka avant aussi sa dédicace, donc tokabwana suka na yo. Message na olancer na bacomédien et puis na ndeko no Coquette et puis na bachroniqueur. Voilà, na bana ya Coquette. Coquette, vraiment na suppliant na bolingo ya Nzambe ke ezongisa biloko wana. Soki mpena biloko wana eza ndenge asire biso, ke ezongisa biloko wana, pardon. Po bato mosusu baoprofite na place bakoprofite te, bakoma oluka baprofite mpo na boye na nayebi te. Mais boyebaka, libanga lizwi tyaku, ndeke koseka te. Lelo eza Coquette, lobi ezala nga, lobi ezala Barsa, lobi ezala mutu oyo nyonso aza mutu. Mutu nyonso aza na makili na nzoto, aza kaka na baerreur. Donc mpo na nga, Coquette, nayebi kosali mabe, sali mabe, parce que biloko eyaki evandi ndenge oyaki otika ngo te, toyebi te pourquoi. Mais au moins luka orattrape mabe wana, okitisa bese oyo eleki kilo na bato mosusu bakotitwa yo te, bakoma oluka baprofite na nsima nango. Surtout nous les artistes, na bato barespectaka makoko, bango nyonso baprofite, surtout na batournage. So komona ezangi kutu bete, baoloba sans exception, baoloba. Na longwe na Coquette, nake na bachroniqueur. Bokontinue na bino ofinga biso, bokontinue ofinga biso, po eza biso nde bazoba nde topesaki bino accès bofinga biso. Na bato ya poto bosusu, bokontinue kofinga, po biso moko nde bato ya théâtre tozopesa bino accès bofinga biso pene ntina suka. Mais jour tocomprendre, totika koteka baninga na biso na nsima makambo mpe esala nini, esila. Merci beaucoup, Aminata. Merci na ndenge ondima pour répondre à l'invitation na biso. Nayebi oyo eza ndako na yo. Merci beaucoup na bandeko tu bozalaki branché wana. mpona kolanda biso nde topesi ambiance na Aminata na plateau. J'espère que tofingi mutu te, mpo biso kaka na Kingakati tofingaka te, tolobaka toujours kaka vérité, mpo tolobaka vérité. Merci beaucoup na mon boss RK Mouchanga, Champions League, mon coach Naomi Barcelone, ma maman chérie, merci beaucoup. Mon vieux Jimmy Tula Ngungu, napesi bambote ndeko ya Pedro Ngungu, bambote no yango wana, bambote ebele na Dorcas Ngemi. Babilo mpo olela mingi, eh. Olela mingi na matanga papa, olela ya Barcelone, ya Barcelone, ya Barcelone, ya Barcelone, papa tinga mokie boye. Ah, en tout cas. En tout cas, faut comprendre, faut comprendre. Amina, bongo. Aobina totanga tote na itwa ngai. Bolia na ndako. Na balance. Tobengi oso tobengi yo. Alela boye pena. Ah papa, ya basa papa tikinga. Babona alela cinquantenaire. Ok, 5 heures na formol. Papa tikinga na bilamba. Merci. Merci beaucoup, c'est l'ambiance, hein, c'est l'ambiance. Bambote na Dorcas Ngemi, motema ya Voilà, Dorcas Ngembi na bosani yo Morete Mbela. Morete Mbela depuis Isakwa. Bambote no ya mwana Dorcas et puis bambote na Yannick Makiadi, multimillionnaire Njilois, Clave Maleba, Grand Jogo, bambote ya mwana. Et merci beaucoup na Tendance Libinga la prise de vie fa l'artiste plus Mabid na assistance et l'ox na bambote ya mwana. Et pasteur Enoch Kalombo na kata Brazzaville, bambote ya mwana mama Elonga. En tout cas, vraiment, bato nabetisi libaku oyo omoni ke ntango mosusu nde nafingi ya lese bato balingaka nga, ka bato balingaka oyo balingaka nga to lese bango bozonga bino moka oyo alese bato balingaka nga. En tout cas, bo excuse nga, naza na kanda moko soki kutu bamama mosusu tolobi na nga nalekana. Tendresse bien. Merci beaucoup. Nga na bino tomonani à la prochaine émission. Merci, bye.